Kosa leka television. Miel na Héritier babala nga nayebi wana Wenge Musica Maison Mère, balasamba wana. Héritier azalaka koluka kozala likolo ya bamusicien tout oyo ayaki na Wenge, mpo kaka bawera baza bango na baréputation bapede te, mpe bazalaka bapede te. So bawera baza baréputation bapede, mais panza songo ke Héritier aza mosa wera. Soki ezalaka bo, mais wera toyebi ye bien. Kope wana eza ye te, nde toyokaka te, toyebi ke kuna bazalaka bongo. Wera wana eza makambo na ye te. Héritier na Maison Mère alukaka kokonza bana tout, bamusicien tout. Toma kutaka na Miel de Son, double revolver, double revolver, Miel de Son obana ndeni. Kosa leka télévision. Nayebi te organisateur so azali moto apiaka, je ne sais pas, mais esimbi te. Esimbi te te mpo Ferre abetaki te. Oh, c'est vrai. Eh, esimbi te poto oyo solidarité. Bamusicien tout oyo babeti, nayoki message te oyo bapesi mpo na solidarité. Tomoni Fally mpo paki obeta dcc ti oyo ebomaka bozo bayoki basala solidarité, bato bayoka yoki su eboma lisusu. Donc tomoni, namoni te moto ayaki na message moko ya kitoko par rapport ya thème ya concert. En tout cas moto azalaki te, esali mwa mpasi, mais toyebi Ferre Gola, babiloko bongo. Ferre ayaka obeta tolingana, tosangana, abeta banzemba este, apesa message moko, je ne sais pas. Bamission babengisaki soki bazwaki temps ya koluka kodéfinir solidarité wana elakisi nini, ya koluka kobongisa eloko bazoluka basala. En tout cas eza zéro. Kosa leka télévision. Bapiaka wana eza bato babeta bapiaka, bamérite piaka de 1 parce que baza bato oyo bakomi na niveau ya kobeta na bapoto wana te, bakomi na niveau ya kobeta te, batondisa de nde baza bato baza na keto nde bakongo balobaka baza na motema ya mabe, balingi kotiela bato misusu mitema mabe. Donc surtout totie na Ferre Gola nde Ferre Gola esimba, nde Ferre Gola azwa, nde Ferre Gola ekenda bien, bango basepela te. Donc tant que bakombataka Ferre Gola, bango bazalaka toujours bapiaka. Ferre Gola aza imitateur ya Jésus, amipesa nkombo Jésus de nuance. Donc akoma amipesa nkombo comme ndoi ya Nzambe. Motu tu oyo akotouche ye eza lokola touche Nzambe. Aza mwana Nzambe, oyo akotouche eza lokola touche Nzambe. Eloko oyo bango babundisaka ye mpe to babundisaka, baloba bango baa bagrand, bango bayebi kobeta, bango bayembaka bien. Lacoste aloba awa aza fils aîné ya Wenge. Ferre atikalaki eke fils aîné yango aza o badernier fils. Ferre atikali bango badernier fils yango. Donc chez nous toyelaka te, eza kaka les œuvres parlent à ma place. Leka TV, balobi chaîne na biso ya sika ya 2024, eloko ya sika, Kosaleka TV nde makambo. En direct de Paris, je le confirme, émission na biso ya sika Kosaleka TV, vous aurez toutes les informations, toutes les actualités ya baartiste na bino nyonso ya badomaine confondi: théâtre, musique, sculpture, décoration, nyonso eza na kati wana. Je vous confirme déjà que moi je me suis abonné. Ebongo bino ozozela? Abonnez-vous massivement, les amis de Floridol, check. Yes, ici c'est Horizon Solo, Mélodie ya Congo, Misapi Soin. So bolingi vraiment bozwa baprogramme ya solo solo, bosabone massivement na Kosa Leka TV. Awa bakosaka te, awa nde na réalité ezalaka awa, masolo elekaka awa, bainformation vraiment ya vrai na source. Okutana mpena na Ken Mapuya, ayamba bino kitoko, ya tiaka bato très à l'aise, comprendre. Kosa Leka TV, s'abonnez-vous massivement. Tala kaka Horizon Solo déjà yawa ebongo oyo ozala nini yakako yaka te. Bino yango oyo emonani, bandeko, boleli mingi na nzela ya Ngwanzu, boleli mingi na nzela ya Chine. Oza na mbongo, oyebaka eloko ya kosomba te. Oza na mbongo, oyeba wenze ya moins cher te. Oza na mbongo na yo, ozolingi okanga conteneur, bakosi yo, bale yo mbongo, boliami, boleli, bomoni mpasi mingi na nzela ya Ngwanzu. Solution eye epa Fredi Bokulaka. Agence Fredi Bokulaka aye kofacilite bamama mpe bapapa nyonso oyo bakendaka Ngwanzu. Oza na Kinshasa, olingi otinda biloko na Ngwanzu, ozwa yango ti liboso ya porte lopango na yo, contacte agence Fredi Bokulaka. Olingi osomba biloko, oza na kati ya Ngwanzu, oyebi bawenze ya moins cher te, contacte agence Fredi Bokulaka. Fredi Bokulaka aye na solution. Fredi Bokulaka mokonzi ya Ngwanzu. Fredi Bokulaka Chine nde ya ye. Donc benga na numero eza affiché, okozwa solution na oyo nyonso ozali koluka. Osomba elamba, osala conteneur, osomba biloko nyonso oyo etelemaka na Ngwanzu, ye nde mokolo Ngwanzu. Contacte, okozwa nyonso na facilité. Chez Fredi Bokulaka, selola. Je suis Premier ministre de la presse, votre présentateur Balobi, toujours na rythme toza kosepelisa bino na chaîne na biso Kosaleka Télévision et surtout na émission na biso chez Premier ministre. Tobosana te, même émission oyo tokotala yango lisusu na Nasi Basele VIP, nde tobisa kosepelisa bino. Avant ya kocommence, tokozala ingrat te ya kopesa bambote na baoyo basoutenir na biso, surtout baabonné na biso. En commençant par les boss fou de Jésus Business, balobi boss fou de Jésus Business, balobi oyo aza asoutenir émission oyo, oyo asalaka pe toujours pour makambo ezala bien. Napesi mbote na Nokombala depuis France, napesi mbote, balobi surtout ye na kozangisa ye te, baza tellement ebele, je crois que tokocomprendre oyo toyambi na émission. Bosenga biso na bosenga na bino, toyambela bino oyo azomonana te oyo boye, mais tozongi na ye lelo. Il s'agit de bocomprendre na ye. Nancy Bassele, bonjour. Bonjour, Premier ministre de la Presse. Bonjour à tout le monde qui sont branchés, scotchés sur nos chaînes Kosaleka TV et Nancy Bassele VIP Télévision. Et je dis bonjour à Junior Lupitou, homme d'affaires de Lyon. Pourquoi pas à Thibaut Gouna Lyon. Thibaut Gouna Lyon, je te salue. Pour aller dans nos combats là. Donc, moi, pour boire qui est déjà, c'est que vous avez Bambote na Eskazali. Il y a Alain qui là-bas. Bambote na ye, en tout cas baquestion eza ya yo, baréponse eza ya ngai. Merci beaucoup. Baquestion eza yanga, baréponse ezali ya yo. Nasi Basele, toza un peu rapide, mais toyebi ke biso totuna kaka yo nde ovandisa na basujet ngo nde ezalaka. Toza toujours na basujet mingi so eleka na réseaux sociaux ya sujet ya mpiaka. Tozomona bampiaka mingi, tomoni Kabosa auti kobeta concert, tomoni bampiaka, tomoni piaka bakiti ya pamba, tomoni Lacoste même. Toyebi te phénomène ngo ya mpiaka eza nini. Bapiaka wana eza bato babeta bapiaka, bamérité piaka de 1 parce que baza bato oyo bakomi na niveau ya kobeta na bapoto wana te, bakomi na niveau ya kobeta te batondisa. De nde baza bato baza na keto, nde bakongo balobaka baza na motema ya mabe, balingi kotiela bato misusu mitema mabe. Donc surtout totie na Ferre Gola, nde Ferre Gola esimba, nde Ferre Gola azwa, nde Ferre Gola ekenda bien, bango basepela te. Donc tant que bakombataka Ferre Gola, bango bazalaka toujours bapiaka. Ferre Gola aza imitateur ya Jésus, amipesa nkombo Jésus de nuance. Donc akoma amipesa nkombo comme ndoi ya Nzambe. Motu tu oyo akotouche ye eza lokola touche Nzambe. Aza mwana Nzambe, oyo akotouche eza lokola touche Nzambe. Eloko oyo bango babundisaka ye mpe to babundisaka, baloba bango baa bagrand, bango bayebi kobeta, bango bayembaka bien. Lacoste aloba awa aza fils aîné ya Wenge. Ferre atikalaki eke fils aîné yango aza o badernier fils. Ferre atikali ba badernier fils yango. Donc chez nous toyelaka te, eza kaka les œuvres parle à ma place. Ferre alobaka wana, donc baœuvre nde elobelaka ye. Bayebi bien ke Ferre aza niveau na bango te, mais niveau bakendelaka yango, yango esalaka bongo. En tout cas, par là epesa conseil na bato bafingaka Ferre. Avo finga Ferre, avo bude Ferre, tala nanu na carrière na yo, osala nini, oza na bafan, obeta wapi? Soki obeti, est-ce bato bakoya? Jour so boraisonne wana nde bomeka mpe kozwa solution. Kozwa solution na kati yo te. Na se basele, soki tolandi bien, c'est que kondima mpe baene to kondima baoyo baosala mosala bien eza mpe important na musique, mpo osalaka soki ozoki ignore bango, eza mpe yango malédiction ekolanda mpe na Oui, normalement ebi nango ata vie nanga Fredi Matete, zéro échec. Fredi Matete échec, donc échec iko, donc zéro échec. Vie nanga Fredi Matete, mobali ya kano, napesi yo mbote bisika ozolanda biso depuis libano. Babiye aza bras droit ya Ferre Gola, premier ministre de la presse. Na bamakambo tu, na biloko tu, mwana abangaka mikolo akendaka liboso. Mwana mikolo balakisaka misapi na ndenge mabe, esimbaka te. Donc komona bana oyo, Ferre Gola arespecta mikolo to. Ferre Gola aza moto oyo mikolo bapesa mapamboli. Tomona papa oyo baloba le petit poisson deviendra grand. Ape Ferre Gola mpe aya koyemba, ayebisa papa Wemba bi papa Wemba, le petit poisson est devenu grand. Ayemba ngo na mea culpa. Donc Ferre Gola tabulei ayebisa eke oyo ozala nani, rival na biso. Basakelaki. Bapepe Kayeba, Madilu. Papa, papa biso Papa Lutumba alingaka voir même atikela Ferre Gola orchestre na ye. Donc Ferre Gola akokaka bacharge te mpo aza mambe ebele asalaka. Nde omoni, donc osentir ke arespecta mikolo wana. Yango mikolo wana nyonso bapesa ye mapamboli. Biso bamusicien baye lelo, barespecte mikolo te. Ata oyo baza baninga na bango, bazopesa, bazopesa bazondima kozwa ya baninga te. Ferre abanda orchestre kala. Ferre aza numéro 1 na bamusicien ebele ya Wenge Musica Maison, mais abanda orchestre kala. Ferre, ntongo aza orchestre, baFally baza te. BaFally baza mpe bakibinda, mais Ferre aza déjà na alongwe déjà, atamboli, azalaki na Wenge 4x4, atamboli, tamboli, tamboli, tamboli. Oui, Fally aya kosala droit chemin na ye, mais heure wana aye koyebana na epa Koffi. Mais epa Koffi, Ferre ayebanaka na Wenge Musica 4x4 na bagrand. Na bagrand wana mpe ezalaki orchestre oyo motu tout aza koavie kozala jeune tout, parce que basérie wana jeune ezalaki ka Ferre moko, mwana mokie makasi. Musicien tout atala Ferre, musicien tout alanda Ferre. Yango moi epesa ba appétit ya kosala musique. En tout cas, conseil na opesa bamusicien lelo oyo, à part Ferre moke, totie Fally yango na nsima, tomona bato bozwa relève ya musique te. Relève ya musique baza. Pourquoi? Mpo baza bateti, baza baimpoli, bayeba nyonso, basala nyonso, bango nde makambo. Non, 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 non. Yango omona ke non, bazozwa te, musique na bango ezosimba te. Babimisa nzembo lelo, toyoki, lobi kuna bato bawangani, bato bayokaka lisusu te, succès ezowumela te. Donc conseil, bameka mpe kondima les gars qui ont vécu. C'est ça. En tout cas, eza eloko moko mpe oyo esalaka musique na biso to makambo biso tozosala eke liboso, kondima, parce que ya loi nature, kondima et puis korespecte baene. Nde bamusicien na biso comme oti oloba, Ferre Gola arespecta baene. Yango ke makambo na ye epesa nini, ezokee liboso. Donc eza important. Toye na makambo mosusu ya bakoboyisa kaka miko. Toyoka Miel de Son na Héritier Watanabe. Bien sûr ke yo oza wana mpona olobela papa Hervé, mais tant ke eza yo mpo eza mopanzi sango, baguerre oyo ezala di ya quoi? Miel na Héritier, nga nayebi oyo na Wenge Musica Maison Mère, balasamba wana. Héritier azalaka koluka kozala likolo ya bamusicien tout oyo ayaki na Wenge, mpo kaka bawera baza bango na baréputation bapede te, mpe bazalaka bapede te. So bawera baza baréputation bapede, mais panza songo ke Héritier aza mosa Wera. Soki ezalaka bo, mais Wera toyebi ye bien, kope wana eza ye te. Nde toyokaka te, toyebi ke kuna bazalaka bongo. Wera wana eza makambo na ye te. Héritier na Maison Mère alukaka kokonza bana tout, bamusicien tout. Tema kutaka na Miel de Son, double revolver, double revolver, Miel de Son obana ndeni. Mais bango balobaka niveau Miel de Son na devant. Non, non, nga nayeba, nayebi jour mo bembulu eyebetala la samba, moto bando otambola na Miel de Son, nkombo na ye Kimi, ake amatisa nini, paraprise mpo ya mbula. Héritier atinda bakisi ya mboka, bamenace ta Miel na kati. Héritier eti oloba te, akokata te, moko aotoka prise mpo azalakisa tala Wera. Donc Héritier, mutu oyo alonga te na génération na ye na Maison Mère, to bamimiko nyonso baketikali, bamiel, batade, banani, mo bamise ebele bazalaka basérie wana, baye bo tutututu. Moto Héritier akoka te na vie na ye ezala Miel. Nde soki omoni kanda wana evanda ye mpenza, kanda wana elata ye, kanda wana evanda ekoma Miel nakoka ye te. Donc Miel nde bato baota biso, bayebaka Héritier alukaka komona bato tu, kokonza bato tu, koboka bato tu. Miel azalaka na basa bien ya mbongo, Miel nde otambola bacar ya danger. Miel azalaka bato ko bando otonga. Miel aza na kisa beauté, azalaka bogar, alataka bien. Miel succès, soki akoti bana basi moyen te, bana basi moyen, mponga azalaka pire vie na nga. Soki akoti bana basi moyen te, Miel arataka te. Donc siko Héritier amonaki motu oyo, biloko nga alinga nazala nango, balinga nazala nango kaka nga moko, koma ye aza nango. Nde omoni esalaka retour wana ti lelo ayokaka mpasi. Miel mpa ye aosala musique ne eke bien, asali badose eke kitoko. Mais auti otali na répétition, beti eloko mo boye wana kuna, asalaki yango video eke bien. En tout cas, double revolver amema bango kaka bongo. En tout cas, amema bango bongo. Wana ezali na se basele nde toza koloba toujours baquestion na biso, baréponse eza ya oyo toyambi. Donc tovandi mpe oyo eza atoile makasi, concert ya solidarité uti koleka. Mais toremarke na concert uti koleka, comme si bamikolo bapreste te. Surtout tobi bamikolo, tobi bagénération avancée. Génération Wenge, baKoffi. Tomoni bapreste te. Eza organisation ezalaki esengaki bongo to eza nini esali bongo? Nayebi te organisateur so azali moto apiaka, je ne sais pas, mais esimbi te. Esimbi te te mpo Ferre abetaki te. Oh, c'est vrai. Eh, esimbi te poto oyo solidarité. Bamusicien tout oyo babeti, nayoki message te oyo bapesi mpo na solidarité. Tomoni Fally mpo paki obeta dcc ti oyo ebomaka. Bolingi basala solidarité, bato bayoka yoke su eboma lisusu. Donc tomoni, namoni te moto ayaki na message moko ya kitoko par rapport ya thème ya concert. En tout cas, moto azalaki te, esali mwa mpasi. Mais toyebi Ferre Gola, babiloko bongo. Ferre ayaka, obeta tolingana, tosangana, abeta banzemba este, apesa message moko. Je ne sais pas bamission babengisaki, soki bazwaki temps ya koluka kodéfinir solidarité wana elakisi nini, ya koluka kobongisa eloko bazoluka basala. En tout cas, eza 0 sur 10. En plus, solidarité, faut ozala baoyo baa bagrand, baKoffi, baWerra, baJB, kotrie ata moko kati na bango, ata bamanda chat yango, banani, bamise ebele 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 ebele. Napesi grand caméraman Octavie Basele derrière la caméra mbote. Koluka kotire mo moko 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 wana mpo baluka mpe kosala epesa sens ya définition ya concert. Mais chez nous, on n'a pas, tomoni yango te, tomoni yango te. Mpe concert eza na signification te par rapport, eza na rapport moko te, eza na rapport moko te. Wana ezalaki bapropos na si basele. Bon, mpo na ye, amoni ke concert esimbi te mpo mikolo esengaki basala, bapreste, bapreste te. Message mpe oyo esengaki eleka na concert solidarité, message oyo eleki te. Donc mpo na ye, selon ye, alobi ke eleki mpe te. Mais toyomona lisusu comme jeu de 12 mpe eleki. Paraît ke Celeo azalaki wana, Celeo azalaki sur place, mais komi mpe mpo amata, complication ekomi. Mais tolandi bapropos Celeo, ye moko alobi ke non, ezalaki basali ye 12 te, eza ke par rapport ya minute bapesi ye, esali ke abeta te. Mpo na yo, nayebi te, eza ke 12 babeti ye 12 to eza par rapport na expliquer ba r ba r te? En tout cas, waye mo moto ayeba soki 12, soki 13, soki 15. Poutine, napesi yo mbote wa grand frère propre wana, vie nanga kati mpe. Selo okobete 12 ya facile te. Selo ya mwana Wenge ya pede te, apenza mwana Wenge mpenza ya makasi. Donc peut-être azalaki mpe kanda, lobi time azalaki wana nde lobi ezalaki to. Mais Dieu merci, sûrement azwaki cachet na ye, abebisi temps na ye te mpo azwaki cachet na ye. Abeta ou abeta te, azwaki cachet na ye. Selo scramp mpo beta selo ye 12 oyo oyaki jamais trahir. Ye azalaka bongo, alobaka na ye, azalaka nde azalaka wana. Mais tobengaki jamais trahir, ekozala 12 te nde alobaki, ekozala mpe mamba solo. Heureusement da azwaki na ye cachet na ye. Ta oyo alekisaki oyo akovanda kozela komata, ata beti na ye te, eza yango ata na problème moko te, mpo oyo babetaki, babeti mpe te. Vraiment, bapesi le meilleur. En tout cas, basali na bango eloko te. En tout cas, moi personnellement, mona eloko basali te. En tout cas, na bato tout bapreste, mpo na yo, okofélicité nani, malgré olobi mpo na yo? Na bato tout bapreste, so elingi na ndo condamné, eyaki na message mpo na solidarité. Tomoni Fally abeti dc eseti, ebomaka, abomi na esu kopango. Tomoni geza ye olingi nini, ezalaki na sens te kote wana. Donc namoni bamusicien babeti beti beti beti. En tout cas, moto ayaki mpenza na message mpo toyaki na besoin te moto ayemba bien, ayemba so. Po tomoni kutu Fally baobeta semi playback, animateur aocomprendre te, azoganga, azopanza. Soki baexplikaki ye te, nayebi te. Mwa baerreur ezalaki ebele ebele ebele. Motu mpenza oyo mpenza sepelisi nga, namoni mpenza ke non, aye na mwa idée ya mwa idée. En tout cas, mpo nanga aza te. Aza te. Aza te. Bon, mpo na aza te, nasi basele tomoshi te na biso moke. Tozongi na préparatif ya concert ya ING. Arena, oui. Yango nde mama na likambo. Toyebi te bozo préparé ndenge nini. ING Arena, ça va. Papa avait fait rigola, Gilles Nuance Nika, moto ya yambo. Préparation eza déjà normale, eya kitoko makasi. Donc kitoko, joli, ebata BG Manda. BG Manda, mon vieux, na PC. Barépétition ezosalama salama déjà. Donc Ferre Gola, basurprise eza ebele oyo tokoki kodévoile te. Basurprise mpenza ezali, bato mosusu tomona, tosatanda même pas, toyoka banzembo oyo tosatanda yango te. Mpe à même moment, toza na kati ya nzungu ya kolamba. Ferre Gola azolamba album na sika Code 16 oyo apesi bamusicien na ye banzembo. En tout cas, bato basomba babillet, babillet etikali mokie. Bosomba babillet mpo bozala présent jour ya concert. Bozala, bolinga te, babetaka liso ya Stade de Martyr, babetaka liso ya Adidas Arena, babetaka ya Genève, ya Couleur Café, babeteli beteli. En tout cas, oyo luka ovivre, luka ozala wana. Bato ebele boza na capacité ya kozala wana, boluka bozala wana, botika bozala mpenza, esala bien. Mwa quelque billet oyo etikali, faut bosomba. Faut bosomba. Mais nasi basele, tovanda masolo ya ING Arena, comme si boza mpe na baje ya kotikala tikala po tour wana tomonaki comme bino na ngambo na bino bapanzi sango ebele, comme si bafinaki bino, comme si botikalaki, je ne sais pas, tour bopréparé ndenge nini, ezaka secret? En tout cas, toza na contrat moko te na Ferre Gola na biso poto. Donc Donc motema na ye nde etinda ye. Soki akolinga abetisa biso tour, akobetisa biso. So mpe akobabetisa biso tour te, akobetisa biso tour te. Donc toya pembeni na ye te mpo toluka poto, toluka voyage, non, non. Toya kotombola culture ya mboka na biso, koya kosepelisa artiste na biso mpo tolingaka ye, mpo kotombola culture ya mboka na biso. Soki esalaka Ferre Gola, namema Nancy, namema Boga, namema Ibula, namema Zege kaye. So mpe esalaka, non, bazela nanu. En tout cas, on n'est pas pressé. Toza na biso pressé te, toza biso mpe na problème ata moko te. Tovola biso mpe bien, tozala awa. C'est ça, toyela biso mosala, toyela poto te. Donc c'est un peu ça. Ok, c'est un peu ça. Je crois que tokomi biso na suka. Nasi Basele, toyebi te nini totuni te, peut-être okoki koloba et puis oprofite na. En tout cas, nayo kosenga kaka Bagaulois, Bagauloise, boso babillet, tozala concentré, focus na kati ya ING Arena. Esala biso bien. Napesi mbote bato nyonso batali biso. Napesi mbote na ya Fredi Matete, zéro échec, ya Fredi Matete, zéro échec, le boss Junior Lupitu, babi depuis Lyon, homme d'affaires ya monene. Napesi mbote na Jires Zamba, Bavisa Ponda. Napesi mbote na Glory Jibongo. Napesi mbote na caméra woman, ingénieur Octavie Basele. Napesi mbote bato tout batali biso. En tout cas, bacontinue toujours kotala bachaîne na biso, esa bien. Et ça bien. Merci beaucoup. Là, c'était Nassi Bassé, la VIP de Papa Hervé. Donc, trouve sur Nassou, Kakale Tomesana. Beau s'abonner toujours na chaîne na biso, Kosaleka Télévision. Bon, nous voit bah, actualité à solo, de ça pour CP là. Et puis, nazo CP, et puis, nazo féliciter toujours, bah, abonner na biso nyonso, na ba commentaire, bon, ça pour s'abonner. En tout cas, il y a des forces na biso. Tant que vous s'abonnez, biso c'est la force qui tout ça, musala. Pendant que moi, trop rapide, na pesi mbote, na ba ope basungaka, lokola mon vieux Nokombala. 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 Oui. Wana babi ya motema. Napesi mbote na les boss fou de Jésus. Fou de Jésus, business multimilliardaire. Yeli sécurité. En tout cas, faut quand les paroles là partout. Fou de Jésus, aza homme de Dieu, aza multimilliardaire, aza papa malamu, yaya malamu, tosengelaki Nzambe apambola ye. Lelo au Canada ekomi kaka pour la fou de Jésus. États-Unis ekomi kaka pour la fou de Jésus. Il y a pas de comme toi, le boss fou de Jésus. Boss fou de Jésus. Na boss te kapela bakisi na veli le vieux Tizo Batimba, mokonzi ya Naples na Italie. Vieux Tizo Batimba, mokonzi ya Naples na Italie. Papa François Basele. Papa François. Ya mama Brigitte Ekila. Nanga obakiseli komo obakiselaki. Mobala Mandefa Tembe. Hervé Ambari, le beau gars depuis son naissance. Grand frère Hervé Ambari, napesi mbote. Donc c'était premier ministre de la presse. Yasmina Soraya Bosali. Yasmine Yakese, Soraya Kutu, Octavie Basele, Glory Djibongo, en tout cas, vous avez belle famille Lou qui n'a pas na bino trop. Bye bye. Ingénieur 15 Basele. 15 Basele. 15 Basele. 15 Basele.